¿Aló? ¿Mamongal? ¿Moy Sanza? ¿Ozamala? ¿La oki mote ma pasi ngai na bengi sawe pa ibo epo? ¿Ozala na paradis? ¿Na kota na Facebook bona monyo zali kolela makasi li kambolina? Bas bloqueo l'argent de dîmes, l'argent d'offrande. Oh, naïbi sa ki yo suis sa zalara mi yibite. Mais, ba escro, ba zama kasia, ba zao liye ma papa pasteur. As bloqueo mbo mon yoso. Mawa, na longo la ki yo na li felo ya Congo. Ha? Le pays le plus riche au sous-sol de la planète. Kasi batu bazali ko koufa. Ou pauvreté extrême fait rage. Ou meli pendant 60 ans na pasi kuna. Hein, maman Mongala. Na outi na ona bwende na commission na kishasa pasi si la gate. Pendant 60 ans, ya ona décida ki na permission na photo. Awa na linga ki olia miel, ome na kale. Hein, osa la na assistant social, osa la na docteur. Oh. Osa déjà na docteur. Ah, au monde. Mais faut qu'on évite de pas passer. Bah, on va aller dans missionnaire à mission. Bah, on a pour la Kobomabino na Mboka Afrika. On se voit la bino va cerveau. Bah, remplacer la bah, missionnaire à mission. Bah, ça on a pour la la Kapongi. Toute autorité vient de Dieu. Hein? Kabila ou mais là en pouvoir. Bah, dictateur bah ou mais là en pouvoir. Bah, Mindele bah ou mais là on y est. Bah, Indo. Yango bah passer. Bah, ça on a bah l'imam bah prêt. Ba krami ba komela na nenga mukete mama Mungala. Na ebi saki o mboka ya Suisse za kana miibi te. Oko kiko bosa na meme portemonnaie na train. Oko kutango na objet na objet trouvé. Hein? Mboka na biso ya Suisse oyo. Eza paradis. Sibo yo ke okuta na oke ko mikotsa na na ba musique club ya ba lingomba oyo to benga ko ngala benga les églises du sommeil colonial oyo kakate mbula na zali ko pesa ba message. Oh mama yango mbongo ngo ya Dieu a stroke yo wana yango makamba ngo yeba ki yango neneni a chatumba mtu aloba ki verite wana. Ah bon, chatum azali pasteur malamu azali koluka kofongola peuple congolais miso. Ah oli susu nani azali ko benga nga nini derange nga yo wajwa bouton mama Mongala omondi okosala nga kalikili ya l'argent de dîmes, l'argent d'offrande aussi la kopesa papa pasteur na yo poma na koti katole la kabongo. Na mouni otel ba ma yami se belé, se vimbi. Na oki kanda. Ha? Oko sa le langa kalkil, nga la okende ko lukae. Ako bimi sa mbong mouni oso wana foto rekipere mbong. Asa la biso virema bankero. So ki a fongoli pe mon oko makasi toko porte a plainte. Pona makambo ya escroquerie. Na mboka oyo bali nga beskrote. Mboka ya mboka Suisse. Sala tu, liya biloko na mikro. Il y a des gens qui mais ce qu'on a dit, c'est l'argent de dîmes, c'est un virement bancaire. Et comment est-ce que c'est un virement bancaire? Ah, donc, on a dit une référence, c'est qu'on a dit l'argent de dîmes, l'argent d'offrande. Là, on a dit pasteur, on a dit qu'on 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 a presque 300 000 francs suisses. Au coquille, vous sommes appartement dans mon gouane, pas égoïe, maman. Pour la nuit, vous avez fait la mise au tête. Vous avez un paradis rose à la tranquille, na petit sac qui est dimanche, vous avez une église, vous avez un satanique qui est au égoïe. Ba pasteur, vous avez un bazar, vous avez un bazar, vous avez un bazar, vous avez un bazar, vous avez un pasteur, vous avez un bazar, vous avez un bazar, vous avez un parce que le peuple africain, le peuple congolais,
toko kiko developer te pona bango mama mungala fo lapa moni ndenge balelisi yo ha namona kabango na réseaux sociaux na pe maté so na continue na messagerie oh mon frère Dieu te bénisse mais je suis déjà béni mon frère hein na sambela ka nzambe Nangala kende ko sambela nzambe na mwa banda kwana na kende ta ngala za libre ngala sambela ke pana ngala na posa ya mutu te pona sambela nzambe mokolo na kokufa na kokufa nga moko na serkei na likulu ya liwa ngai na sambela kananda ngala za libre pona spiritualité africaine ngala za ni dependance spirituelle yo mama mongala ngala za na contact direct na nzambe na za na posa ya pasteur ali bandite espro Comment il n'est pas l'élision? Hein? Bon, on dit sur 300 000, il faut que tu n'as pas de bâton à village. Il y a un peu de pèse en moi, pas escroc. Mon pasteur n'a pas de nom. Il y a un peu de miké, il y a un peu de temps à Zakingana. Le lot à Vimba, comment on a mis tout au cas, il y a un peu de là. Il y a un peu de blague, il y a un peu de kabila. Ou mais la kabila. Bon, mon idée, il y a un peu de bâton. Maman, on a tiré le pèse en temps $1 à comme un milliardaire. Azali kotonga na Rwanda, azali kotonga na Tanzania. Ke ba pasteur ba azali kolali sabino pongi po bobenga na ete. Ba azali kolali sabino pongi po mindele ba continue ko ni atalo menoir. Ya momo inga la bengi sio na paradis. Oyaki na situation moko terrible, oyaki sa matricule mama mongala. Hein? Osali 14 jours po de matadi jusqu'à ici. Obeti 14 jours na se ya bato, bande ko lia kindungu. Kanisa ba pasi na yo, ko pesa ka mbongo e pa moto moko te. Plito bomba mbongo ko totonga kwende, mama mongala. Zala na kwanya pe mayele, bo so basa e bandi bo na kacha paradis. Ah, ok. Na kwa yango tala yo to solo la, me to kukende ko lukaye, papa pase. Ngai awa na zali ruwa ya bakuso ka meki, na ko peta ye baku ya taizone, ako choba tuye, Ako peta mama kofi ya taizone na koningi sae bongo Ako chombi sambongo wana Na porte plant No, ngala ko porte plant te Ngala sala kaluwa nga moko Mama mongala, ngala sala kaluwa nga moko Na ko bimilae na 3h di maten Na ko bimilae na 3h di maten Tango ako tele longina nga na kolera liyo Ako heba soki na zane Dieu te bénit, Dieu te bénit, il y a Konda et Mouraza bénité, Dieu te bénit. Il y a Mouyouda et Jésus, il y a Bénir, Gaga, Bamiyibi, Atindela, Bissoba, Missionnaire, Bissoba, Gramiyibi. Bayibi, Bankitanion, Sokongo, Batongin, Ango, Bruxelles. Ba Belge, Namabele, Nabango, Tali, Kele, Lazate, Mitondo, Lazate, mais faut que tu aies la Batonga, Mboka. Hein? Il y a Deti colonial, Deti colonial. Foto bengi sa ba famille nyonso na bwende ba yako vande pa ibo epo. Toza na facilite ya vi. Tito kukufa. Ya ma mungala. Nga la pe mater, so mina konti na rezo sosyo. Bako komela ngayi, basi mususu bako drage nga. Ha, mitlia graliene, alingashi na mbongo na nga. Ne? Azana bolingo moko te ya nika ka ba mbongo. Dieu te bénit, elongi kangama, azana ba hen, Dieu te bénit, azana benemi passi par là. Alimbi sakate mote mama be, mote me kangama, alobi mo Christo. Eza kindoki, bima kuna, bima na banzela Satan. Na moni ozali kolela miso film before na bia dzui na yemza gen bima na liena so boy ozo moni oza na chance mwana nga azawa nga na soda makasi na yebi nenge ba beta ka likofi na yebi nenge ba beta ka masasi na yebi nenge yako na kofuka misa mopasto wana kozongi sambongo na biso mama kobanga te Ako zongi sa 300 mil, ako batisa nga 50 mil encore pona Eh, dommage enterré, eh? On zola nda mama, ako futa mbongo wana plus encore. Poso kite na ko tinga maero kola tsonzo na lo poso wa moto ako yeba.
Somos